Kakawa, nimeona. Nathani kana nda kuna yuko, oh ba zuri kwa yeye. Nani? Sio. Oh papa gas, papa Gabriel. Papa Gabriel. Papa Gabriel. Alem. Leki wana zungi. Sipriye azungi. Namona mususu aje lisusu. Ngakana zona nda. Oh kuna menasi mwayete sani baba. Azungi lala keni na keni. Wapi mikanda bozo sala angare awa. Pango ngo ezaya binite. Bini musala ke kol de polisi te. La lobeli bango. Ay, minita le. Ba ye pa kome nase papa Gabriel. Tumbe bandi wa. Kwa kwa babeti masasi. Ba. Siko, papa Gabriel zanani. Ha? Papa Gabriel zanani. Koro lupango. Koro lupango. Lupango we sali nini? Lupango ezaya kengo. Isengiri to kata yango. Ba ye na biloko babeti na nguanga. Ba ye na biloko to beta ngari. Sikoyo ozo se plein de pona nini? Pona za chef wa quartier. Ngana za ku se plein de tant que za chef. Na za chef wa quartier. Esengeni na se plein de bozo tungawa na droit nini? C'est que OK là quoi. Ba ba document nyonse zali. Okenda ki ko assister ko intervenir pona situation ya mutu aza avant na quartier na yo. OK. Avec ça. Nde bango balingite yo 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 komona biso komona leri kaka nzo lubale basimbani nga na vandi na kiti na vandi ka na kiti atombole tina atombole nga ya kwenshinga na se na telemi na jukiti wana kiti kuna ipari na ndapo papa Gabriel na salo wana vandi na libanda bakangi papa Gabriel bakangi leki na ye ale bango wana bala kwa shemini bas bamiyibia. C'était dimanche. Gagne na yeti na dako. Lali lendi, il faut la foutre rapport au pena kasi. Na kite ka na kumi à 50 mètres na kasi. Na mona groupe ya ba policier ba lekili bosu na ngaye ba sala ya attaque. Eh, yo lele ko kendete okoyeba biso. Okoyeba biso. Keba tumulinga ba tout ingane mabele baza ko fuyer ngai ko zonga biloko za na ba poche ni telephone asumi yango $35 na salili yango te ezana maboko na bako tokei na biro bandi ko supla nga mai be tangana mtu parti oyo na zoyoka sa ne va pas otango ulungwa chawa